Balandi balolaka ya radio télévision Kimbangisi mbote na mabota na bino. Boyei bolamu na sango na biso olokota ya Lingala. Bokuse basango. Tata Simon Kimbangu Kiangani mokonzi abule pe mokonzi Lingomba azali kokoba mobemba maye oyenguma mokonzi Kinshasa. Mokonzi mboka ya ekolo Congo asiri kondima kotia maboko na molulu moye mia centenaire ya Lingomba oyo ekozala omokolo mamotoba sanza yamine na mabomo etozali na yango omboka nkamba Yerusalemi. Ndeko Dorothée Kimvula limbola biso. Mokonzi ya mboka Congo Tata Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo andimi kotia maboko na milulu mia centenaire ya bobandisi misala ya Tata Simon Kimbangu. Milulu miango mikozala omboka nkamba Yerusalemi omokolo ya le 6 avril 2021. Tata mokonzi abule pe mokonzi ekelezi ya Kimbangisi omaloba maye mamokolo mwayenga alobi boy omikolo kolo ya espoir makaya. Protare makambo oyo esala lelo mizena biso leta par question nzela pe alobi kotika biso te funga biso elasike makambo nyonso oyo ezali ke bapaya baboya leta azali kotala nyonso. Alors na esika wana biso toza na esengo tongo pe pokwa Tata Simon Kimbangu azali kolemba te kolenisa bana baye basomi omokili mobimba pe alakisi bango nzela ya sembo lolenkani moto ali kotambola na bubangi bwa Nzambe. Bola na eteni ya maloba maye etiami na rédaction ya radio télévision Kimbangisi. Les moments misala otuzali kosala eza bilele ya Lingomba Tata Molimo Centre lakisi toza kotonga Lingomba Tata Molimo Centre mapamboli esali ata opesi moke ata opesi monene ozanga na mapamboli toyokani lipanga ya moke sukubwaki wana mone ekozali komi ekatasa bongo ya monene soke opesa ya moke opesa ya mingi ozali kati na motema na ye sabatalaka volonté ya moto na moto ndenge aza kosalela toyebi ke tokolonga ndenge tozosalize vraiment kuna na kamba aza na selo papa aza na raison soki akende na Kinshasa te biloko ya bonde tozwi te Kinshasa mpe alamuki nolamuki mpe olamuki Banso bana basomi batata mokonzi abule pe mokonzi Lingomba oetando ya mokili mobimba bazali kolemba te kopesa ye maboko bango baso balobi ete to tuti tolo tata to kende liboso po ete misala ya mize misila na bokei bonso ndeko Adjeki Pambu lobela biso bandimi Kimbangisi bamipesi mobimba pe balapinda ya koloba na tata mokonzi abule ete biso tokopesa yo maboko mpona botongi nkamba Nouvelle Jérusalem. Toza ba volontaire to mi pesa pona musala pasi mwimbango ake kamba na tina na mise papa ake comme volontaire so tozali ba scout ya papa Simon Kimbangu to kei kotika biloko na misala pona botongi mise préparatif to pona mabongisi ya inauguration ya 2021 mise Simon Kimbangu Kiangani oyo ezali mokano monene oyo etikalela wa Kimbangisi na tata Dialungana Kiangani Salomo deuxième chef spirituel de l'église Kimbangisi pe mwana ya mibale tata Simon Kimbangu na kolobaka ete botonga Yerusalemi po ete pasi na bino esila ba Kimbangisi banso bamipesi na bomoko mpona kopesa maboko na tata mokonzi ya bule akoka kosilisa mize pe botongi nkamba Nouvelle Jérusalem. Oya ebele totonga Yerusalemi oya ebele mize za pona mutu mwino nyonso oya ebele bandeko biso teki ya wenze ya ngombe Kinsuka au province ya Congo Central na mboka nkamba Yerusalemi bazali kolela ma ya miso bozongi batata Simon Kimbangu Kiangani mokonzi abule pe mokonzi Lingomba bango ete oyele koya kozalaka ese kozalaka silokola zalite maleli
batiki bawenze ya ngombe kintuka kuna omboka nkamba bazali kolela na mai na miso bozongi bwa tata mokonzi ya bule omboka nkamba Yerusalemi po bazali lisusu koteka malamu te basombi bazali lisusu komona na penza te nzokande soki tata mokonzi ya bule azali omboka nkamba batu bakolongwaka bipai na bipai koya kotala ye kasi sikoyo ezali nde bilelo na bilelo bamilimboli polele bo mpona uwenjela biso ya ngombe kintuka absence ya papa Simon Kimbangu angani koteka na biso penza eza na matata manevre koteka bien eza te papa tozala posa papa zongela biso po tozala bien toteka malamu koteka penza bien eza te tozolala bapongi kobeta ba masolo koteka penza papa eza te absence ya papa Simon Kimbangu vraiment trop peda monene koti pena na kati ya mboka masoki ye moko azali tozala vraiment bien na koteka à part ça ye moko kolo likambo azali na terrain donc c'est relation ezalaka malamu différence eza mwa moke makasi parce que tant papa azalaka wa activité vraiment ezalaka vraiment bien tobulaka chaque jour ozomona ke vraiment ezokota quand même bien mais lokola azate azape nzambe ya mawa tosengaka ndenge tosengelaka apesaka biso mwa moke mais pas tellement ndenge tosalelaka ta lelo ndenge tovandi wa moto tu donc si donc ils ont pour la ils salami pour lui donc vandi bakilia bazate activité comme telle les athées mais une part tout ça biso moke mais ndenge ka yazela katolia ka bi par rapport à Osima ya mikolo nzike wapikani chantier ya fakie kangamaki kasi bai uti komikitisa pe kosenga bolimbisi o tata mokonzi bule ozaki représenté par ya conseil direct na ye papa André Mbenza Kiangani misala mina mizongeli na bokei bonso bola na reportage ya Michel Kisolo Kele sala na botongimi ya chantier ya faki mizongi na bokebi bonso babeti nzenze ya faki bamikitisaki oliboso ya tata mfumu mbanza na tina ya mabe esalaki bango na mikolo mileki kozanga kotosa maloba ya tata mokonzi ya bule tata mfumu mbanza azangaki te koyebisa bango ete bozongela lisusu bizaleli bina te kasi tokolikia ete bonso nde bamipesi na botongi misala mina pamba te kotonga Yerusalemi nde elonga na biso bolanda babeti nzenze omikolokolo ya mwana mboka Espoir Makaya en tout cas esengo na ngai eza mingi pamba te biso mpe bana kosala biso pasi tosusi na biso ezalaki ke tozala mpe ndenge baninga ndenge bazokosalela papa azokopesa mosala azotinda mosala mpe ezosalema me biso ekomaki etuma bitumba satana ye kofanda mosala ekangami vraiment ebanda osala biso susi biso nyonso me baninga ya monde entier en tout cas ebanda kosala bango mpasi bazokotuna biso me biso telema tozali su na solution moko ya kosala te tobanda kotalela kaka papa abongisa po chanter fongoma nde toza na esengo makasi nde yango kaka nde tozalaki nango vraiment esengo ezali makasi na bandeko nyonso likolo tozalaki na nkamba ntango tozotika nzoto ya papa Florian personnellement nakomaki na chantier nakemona mosala deja esalamaki wana kuti papa mfumu mbanza azwi mpenza makambo yango na maboko alors tracteur esalaki premier jour deuxième jour nayo kutana tracteur yango ndenge ezalaki ya kokufa alors balame eyaki na kisasa après soki ezongi tracteur ekontinue mosala mpona koplanifie sino place wana deja namoni oyo basali na banzete bakati soki basilisi koplanifie esili nde mabende eza wana directement équipe ezali bamonte deja bamabende après batravaux edemare libela Tata André Mbenza Kiangani moko ya baconseiller direct ya tata mokonzi bule pe mokonzi Lingomba azali tango nyonso tumbilimbili kopesa tata Simon Kimbangu Kiangani maboko ye azali kosala misala ya bilanga kolonda pe kobokolo pe lisusu tokobisa bino ete misala nzike ya botongi ezwami mboka Yerusalemi kasi na oetaka tokolakisa bino wapikani ndako ya mobandisi to pe premier chef spirituel ya ekelezia Kimbangisi ezali kosalema au camp off Bolanda Botu pe moi, tongo pe pokwa,
Tata Fumambanza ye papa Andre Mbenza Kiangani azali kolemba te na kopesa maboko na tata Simon Kimbangu Kiangani na tina ya milulu miyemi ya centenaire ya Lingomba. Misala nzike mizali kosalema ndakisa bilanga kolona pe kobokola pe bandako nzike. Tika toyebisa bino ete osima ya botongi bandako nzike oyiliselemi na eloko eye bazali kotonga ndako mpona na camp prof. Ezali bongo résidence ya papa Daniel Kuntima ye mwana misato ya tata Simon Kimbangu pe chef spirituel ya Yambo ya Lingomba Kimbangiste. Bolanda oyo atali mambi ya mosala yango. Misala miamize Simon Kimbangu epai wapi miso pe matoi ya bato banso izwami na mboka nkamba Yerusalemi po ete baye bazali kotambola boni nde mwana mboka Michel Kisolokele limbo la biso misala mina mizali koleka boni. Botongi Yerusalemi ya sika ezali bosenga bwa tata mokonzi ya bule pe mokonzi ya Lingomba tina ena banso bandimi baye bamipesi mbeka na tina ya botongi Yerusalemi. Nzoka tokoyebisa bino ete misala mya ndako ya bobombi kita ya biloko bya mutuya ya bonkoko bya biso pe ya biloko biso bietoma ya nkolo asalelaki misala mina bizali kotambola malamu. Basali ba musée Simon Kimbangu balelisi loseba. Tant que nous sommes le 6 avril 2021, Oyo, l'inauguration est au Salama. C'est sûr et certain parce que papa Simon Kimbangu qui a manié à l'obaki en haut du Cameroun, copé de l'Obana à l'obaki était total à garde en souka du Cameroun et au Salama. Donc, mon appel au Yeba. Donc, il dit que tu peux se faire de Kono Baninga était le 6 avril 2021, Oyo, l'inauguration au Salama, puis le Sala et que pour ça nous peut aussi. Bon, nous avons remarqué, comme le niveau de la finition. Donc, il faut mélanger tout à la fois. Bata cripsat, bata finisseur, bata sala, bata ba vitre, bata quoi tamé, na ba staffer, na bata carreau. Donc nous sommes toujours travaillons à la fois. En tout cas, papa quand on banga na binoté. Nous sommes toujours sur un moment compte à boule. Le 6 avril inauguration et ko Salama. Bandimi baza cycle le 6 avril inauguration ko Salama. Nous bozo ko mona ba travail bazo ko la laté. Toujours travailler jour et nuit pour la réussite ya date wana. Donc le 6 avril tokolonga. En tout cas, on a aussi un canal bandini, nous avons fait une contribution à Bango, balemba te bon contribuer pour donc contribuer, biso pa permettre tout avancer misala. Mai ezali bomoi soko mai kozanga na nzoto ya moto pe ya komela to ya kosukula ikezala te kopesa kpakoso na mwana moto na bomoni tata Simon Kimbangu Kiangani mokonzi bule pe mokonzi Lingomba asai ko bongisa misala mina pe bayimboka bavandi mboka nkamba Yerusalemi bazali kosepela na ndenge mai bazali komima kasi bisika bisusu kpakoso zwami bolanda bango na bokei bonso na reportage mai nde bomoi na nzoto ya mwana ya moto kozanga mai ekomemaka makambo ebele na nzoto ya mwana na moto. Tata Simon Kimbangu Kiangani akaniseli bafandi banso bamboka Yerusalemi na kopesa bango mai makoki. Bafandi ba Yerusalemi bakosepelaka makasi komona mai ya bopeto kobima omiso mabango. Sentiment na ngai eza moye kutuna lobezate. Talaka mboka tata Nzambe avandaki. Kamba ya lobi teme ya lelo. Mai courant c'est que 24 heures sur 24 heures. Et c'est ngo makasi ya makasi ya makasi ya makasi. Pomboko mokili bombi bako ya talakaka. Fo maezala po talakaka mai fezala courant pezala. Et c'est ngo makasi ya makasi vraiment po tozala mboka Nzambe nyonso eza ya piso c'est que c'est ngo toni biso makasi. Mais likambo tozala ko senga ko bakisela bato ba robinet ezala ebele. Puisque oyo moko bato baza kozwa pasi. Nde tosengi kaka bokende koyebisa bakonzi oyo baza kosala na makambo ya Regideso babakisa ba robinet un peu partout pour que mai ezala mingi. Biloko biyo bikopesa maka nantintani bikopesa maka bituka na bituka pena bikolo nzike bikokoma nkamba Yerusalemi nde bikokotaka au dépôt. Bolanda mwana mboka ndeko jipe alimbola biso sima pe biloko biye akokotaka na dépôt bizali kosalema lolenge nini. Donc
mosala ya kobomba naza responsable ya dépôt ya musée kobomba biloko po ekende na chantier lokola ciment biloko ya plomberie parce que toza na kati ya mosala ya ndako biloko eza na diversité ezala côté électricité, plomberie, maçonnerie, et ainsi de suite. Mais il y a qui que moi, le département, les autres fonctionnaires dans 4 musées, tout ça, moi, il y a une décentralisation et que dans chaque département où il a besoin de l'eau, on a bango, et si quand on a ça, on a sous pas n'angate. C'est ce qui fait que il y a une nuance où il y a construction, les autres fait de la bisika ou esengeli ba bomba yango. Donc ngai particulièrement ciment, bassette, fil de recuit, tout ce qui est il faut mike à part ciment parce que ciment ils a des points monnaie pour les bombes ciment. Fonctionnement ngai ezali boyi. Ce qui entre ezali. To ko enregistrer ba entraînement na sorti pe faut monter ya kozwa. Pour monter ya kozwa biloko il faudrait assigner et que iwapi et ko sala msala nini parce que on est dans le cadre il y a justification dans ngaito ceux qui auditent yi na ko sala capable de se défendre par rapport ya ba document na zaranga ya bo moni ba kaye mi baleza na ngayawa kaye ya réception stock na kaye ya mouvement de stock simé kokota ndenge bozomona simé kokota na kati ya dépôt pour preuve na sala ki moi kasa moko esengeli po banda simé banda kokota totiaka totie moi un casse et qu'on permettre que toyeba ciment tel kota mokolo tel et nombre tel bongo na bongo ti na mokolo lelo. Tokomi na suka ya sango na biso lokota ya Lingala kimia wa motari